ma adesso che belli bottea di locoglio, che botte. Voilà, Pondu. Ma dessus est belle. Puis on a ma pilipil pembeni. Hello, bienvenue na cuisine Nangai. J'espère que vous allez très bien. Alors on a souhaité nous no ba joyeux Noël na ba meilleur vœu na binunyoso na saison haute zo leka ya ba fête. Voilà, les lolo na recette msu sua sika. Recette lolo ezali pondo madeso. Ben kende na ngana utiliser kaka yangoyo sans plus tarder na kende présenter bino biloko na ko utiliser. Awa na zali na kopo moko na ndambu ya madeso. So bomoni madeso na ngezali ya vert to ya couleur oyo parce que ezali a goma et wuti na Congo eza salité na kolongo na ko séparé madeso oyo mabe net oyo yo et puis na kolongo na nyoso oyo mabe et puis na kotika oyo malamu na ko sokola ko pina ko tchango na ndungu na oza na besoin ya pondu ezali 1 kilo donc 2 sachets moko na oza 500 grammes solo misatu. Ce que on a solo to eko utiliser aubergine, concombre, de courgette. Ngai na longola ba posa blo ko nyoso na cité wala longola ba posto avant na utiliser ngo. On a besoin ya ail misato, litungulu, persil, ndembi et puis mafuta mbila. Awa na sokoli deja madesu na ponyango na sokoli yango na tchango na ndungu na katsa ndungu na zalini na ndambu wa ndembi litungulu ail en poudre et feuille de laurier donc feuille et puis na tchaki mungu wa mukie pona etoka ensemble et puis to koleka na étape o elandi. Voilà, awa, madesu na ngai etoki. Eko etoki ebeli makasi te. Po eloko na sala, na kisa biso ne madesu. Mani awa, eza mama makasi. Na eta oyo, na kocha sikoyo, na yo cha pondu. Pondu na ngana tokisi yango, na tokisi pondu, na boka mai. So lingoye bani na sala na pondu. En tout cas, tala, na nanga video on a sala deja ni nanga maka pondu okoye bande na chaka pondu awa no cha pondu voilà awa na komi siko na étape ya konika ba épices na ngai pona kecha na kati ya pondu na madesu po eto ensemble awa na bakisi susu concombre. Pourtant on a pesa ki ba ingrédients na bosana ki concombre na bakisi concombre concombre na na longola kango ba bambuma na longola kana chaka bambuma te donc na longoli na poso ce qu'on a roni kango na kochango na mixeur on chana mai après na kende kocha ba ingredients na kati et puis na konika. Puis na koya kocha l'épice nanga on a nekaki na ya kocha moskoyo na kati voilà on a tika ngo et to consomme on va ça mai et puis ce ko et toka ma des na pondu et toka avant na cha avant la mafuta. Voilà, tout ce qu'on se coupe et tout cas pour ma dessous na pondu et sangana. Voilà, avant ce qu'on y a, na koya kocha pour la mungwa, na kocha 2 cuillères de végétal pour la tourista qui déjà
madesu na nga na mungwa nan ka sel de sea salt ona kisko de vegeta na kotika ngo etoka o stock nyoso na ngo ko sala ngo kotia mungwa ne nga na che vegeta kotika ngo etoka tita nto yo cha ebela esanga na somo ekuto yo cha mafuta eka awa siko to komi etap quando na nga na madesu etoke vraiment quando se compõe melhor o jango des langues otoka awawa nazo prepare déjà ma fruta langai kuna na sala na kalinga na matungulu kuna cha na kati wala asko na kinokanga matungulu na matungulu ya mobima na kati il faut tester toujours ce qui les amo to makaste na mami so be sali boy full full et demi te benite ça veut dire que ma fruta nayo e beli. Donc testé en haut basala ka c'est pour venir dans ma foot à na aussi les belles macasses pour ma foot à pondre ma dessus et bien et bien la macasse n'importe où ça la moi mon cœur rouge et ça la va bien carte de notion la pondre ma dessus la dessus et puis ça y est voilà awa bon c'est demandé peut-être qu'un toile n'est qu'au chien awa mais avec ce qui ma foot à moi de ma casse quand on fait ma tourbillon et qu'on mate ce genre de nacé donc risquer ma fouta fufulu et mata na kati ya et mata na yo et panzana parce que yango mona chaka mingi awa na sec na fouta za moto makasi ya moto donc ekobela c'est comme quand les matins en route na besoin sango na moto. Donc sango na moto matongo nanga et bela na hosi kate osele tonu ya ziki eta toko ton ole tonu ya chaki ali poso okay na kobesa matungulu le pito wachangu na kata kundu ya desu wala a matungulu nanga matungulu ebeli elembi sikoyo wakamecha na kutungu na biso ya un adesso non siamo una moto si può trovare una fruta la sente che le lancio la non esaga mamma bo mi bocca e me e ne dite la problema te ce ne facciamo e tappo io o balu sapondo na io te o balu sapondo te tica pondo na o e toca facciamo su una moto la se pondu esangana na mafuta nyonso etoka ensemble to tchango eloko te to tiki yango boye to balusa yango te ti en tout cas ba 10-15 minutes et puis to ya obalusa yango sikoyo ka tokutani après 10-15 minutes voilà awa après 15 minutes okeneseko mofongola nsongo na balusa yango te na balusa yango ka sikoyo Chaka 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 madeza. Yes.
eza sur sol eza na cuisine oyo I can't wait to eat it Omeka, omongwa Mwana ekoke très bien, nana besoin de marsa mongwa te Lantika onse su etoka La moto ya se su su makasi Et mijoter vraiment pendant 15 minutes sous sous et puis après donc on tient le qu'on a mis sur la salle d'olia voilà après sous sous 15 minutes on doit ma dessous et béli on doit ma dessous et béli oh my gosh look at this Look at the beauty of this dish. Beauté à biloko yo. Quelle beauté. Oh. Quand des abois, non, tu quand on se soumette quand on m'a foutu ma talicolo. Et puis après. Koliango na loso Okoliango na kwanga na loso na lipa na magemba na nyoso oyo lengu pe apamba Voilà pondu ma dessu ebeli Yango na ma pilipili pembeni Sengwe bani na sale soso oyo Dans la vidéo aux yeux après. Voilà. Bon appétit.